bato ne dépend pas na bolamu oyo ozosala mpona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature ya bato ya mokili te Bambanda bakomi ti ko attaquer nga na téléphone ya mobali mbanda so finga ngai mbanda yebi ko dete nga ndenge nazali mais non c'est mbanda nga tekanga a dete nga ndenge naza mobimba yango mbanda so finga nga baninga bandala linzaka tina songa suki sele toto lingana na ozani lote na bana no rappeler yo mais na ndima yo na niveau na kutela kayo na façonner yo nga darling na ndimi ke mobali fok nga comme ça guna nga so kutuli kaku na poto zwa poto mususu bakisela ye po soko sokoli kata lisu moko yeba ke akofinga yo mutali boso c'est là on se permet aussi numéro na yo privé au pesi likangu pe abengi olobitro ndenge ya bisa ko sukulanga te na finga yo menga na finga yo te. C'est dans la vie il y a des principes. Principe ya mosala ezali, principe de la maison yali, principe ya bolingo pe ezali. Moi je crois balbaka mwasi so Bible lobi so du mwasi ya malamu, mwasi ya kitoko ya malamu azana makamalamu yende akobatiri maison na ye, yende ako protéger maison na babi mobali te mwasi muto abatela ka liboto, c'est la femme. Mwasi azana domaine na yeba pesiye oyo ako surveiller pe liboto ke malamu, mobali pa azana domaine na yeba pesiye. Tu dois faire ton travail. Garder au limite na yo. Mais quand il a pas d'infidélité, déjà sous ton balani. Non, je vais te dire une chose grave. Je vais te dire une chose. Tu dois savoir d'abord que téléphone les alaka bureau moko privé ya monto, c'est portatif. C'est un bureau tout tambola nango. Ne faut pas chercher et l'autre ko fouiller et l'autre ils nango te. Tu as cherché. Nda benga téléphone ils a bureau. Mona pona yo infidèle que tu es. Parce que nga na bi téléphone nga na tika ngo partout. Oui. Na tika ngo partout na banga ke l'autre te message moi ma be ko ya te l'autre ko déranger te. Chérie nanga. Nazora téléphone appelle sur voilà, on t'appelle, je te donne. Maintenant, na yambate, allô, c'est qui? Allô, c'est qui? Non. Mais yo, on appelle la péki sauté, Mexico, tant yo zui. Allô, yo répond à place nanga. Makamono se bimi, on t'a insulté, maintenant, Makamo, il a dit prévu que tout est. Mouton peut se riper nani, on se peut n'anga pas n'a pas mouton peut je ne sais pas nani, on fout de plein, je ne sais pas finir, je ne sais pas personne nani, mais. Le Cameroun il a tinga, mais chérie nangai. So comme mon téléphone est sonné, comme ça bureau. Na katia bureau wana basi bazali, mibali bazali, bana bazali, ba aveugle bazali, tout le monde dans na carte, mais ça na carte, pas trop pas ça. Mais ce qui na moi si oyo, la femme soumise, moi je suis dans la soumission. Tu prends le téléphone, chérie, on t'appelle. Tu me remets ça pour décrocher. Moi soyo yebita yebina kombo na yo ya mboka. Ayebina famille na yo. Et puis avec ngande na za boyko karate yo ko ba ko libanda esele. Ça ce sont les ondis, ce sont pour la beauté yo bana. Mais ça va bilo. Ozora mukie le quoi mannequin. Ce n'est pour la beauté liyo. Tana ndengo zwaka nga sele. Lelo pour na komi ma bobo et comme chaussette. Qui a dit ça? Ma belle nga bana no ba meli ba comme chaussette et puis exigeant nga bana nga ba meli ma belle tina 7 ans. Lelo comme on a ba qui a dit ça? Qui a dit ça? Hey, mais pourquoi tu veux te minimiser yo moko na ngana lobi yango ke yo pete ngana bila yo. Mais ya finyo mouton a finyo na yeli ko tute et là ngobaka bato mitema mabe kaka de bango na bolingo biso ndenge ezali mama. Pourquoi mais autant moi ngana ko bengo partout comme je fais na kombo ngambo yeli na bolingo. Mais c'est pas que na ça on a encore ngana biso ba finga yo. Na tama pourquoi? Ba fingo pourquoi? Bali. Nana sali son.
papa. Ce n'est pas dit que sokonga naza koyamba que Sila va pas ngai. Sila quoi fois comme les devant ya bukilo na ngai darling jamais beaucoup de darling azali mwaso ngai na kenda na bima ipai mabodi ne me ngai ipai mabodi Sila ba sokuna kombo ba yibi ngai me ngai kufanda bu na yibi ni mama ne yibi ni tate ne yibi bangute tangulingi basimi bali yebande ni nyekuzire ba moi si enda kwa zali famille il faut respecter ils allaient libérer et si ça continue comme ça ou soit ngai ici na luba neo opek c'est ma colonie ya kaliso sorti ce n'est pas dit que sokuna na yamba ka yendenga yaka wa izalende a izale lokule mutu moko alinga neni na kali colonie zo ta ko pousser pene yiba kuzere basi ne on dengu o zaka de ringi ndenge po kenta ka ipa isila yiba kuzere bango itanke mukolo itangi pe bakalasi o yibi savoir faire ozali na bagage intérieur derrière ngazali famille légitime il faut beaucoup de respect non que ukoma ku privilégier sila lukula sila sali dikangu azali dikangu yibanda uyuki privilège nanu na mwaso ya pesi ngaba koko Bosco papa soyi mwasa wanda ku afunga mati tina nizani yo tebe ni iloko ni yo zobi mshamana kufungwa mafungwa dilioni yo zia ka mwashi ya yeni afungwa dilioni kanga no ataka bibi sima kambe kufungwa yo zo zile mwashi afungwa dilioni olingi koma seste papa sema lo ba mwacha ya fungwa manine kufungulile akabakate ya mwana bia mwasi mobimba so oke kuna ndako so c'est mec nga zongi na oke makolo oke malam muto oke makolo so kazala ngote akati nini to fungulile oni poyo ipo ya commune transport fashinga soki kuna fungwa pesa nga tantisi na pesa na kiedo ba mi bale no balancer kana balance yo kasi ya wana te tala masasi sokubana oli baso luaka kufungula kutia ka soli zoni le wana te uyuki tele malubi ya kufungwa yezo zile kama mwashini yefungwa leleni abia fungwa mapapa masasi afungwa mela ngaite so fungwa mela bango ngaite yo ndoza responsable ya ndako ngana koko kuyana ndako yote pona pesi yo loi niki bwanga ntoyo yezanga mutu ye asa ko lilawe sina yokata iloko moko se ya luba ngata papa na kamti proposant eso kuyo ya diniere yo ya diniere yo esali boy bongo bale nga souhaiter ikoki na sécurité yeba kuzere makava style azali mwasieni bana kama taba décision yo moko usoki olingi ba côté yo musulman côté les islam lukola ba musulman bango ba bulingo na bango bazala kata zali na mwasi mi bali misato badinga ka bango nyoso bazala ndengi moko uswat legaliser makambo isila pour lukola dingi basimi bali ukabula kasiko 50 po ngai bongo soko bandi ku match ozo sanzula kesila ozo kitisa ka dalilingi wana tukuyuko nte mwinga puna ngai na linga tuku darling mpanzi sila a remplacé wana vani ngwende nai pour ye na mérité kolega darling oh darling na konsa na bana na bali fonto na mabe ba petit ba mona père leki boy papa leki ya pamba ta sans faute sur bali sila ko afunga mama papa oh na lingina papa afunga moko papa ko pe ya masasi mama afunga moko afunga maka fort ya okote ku akabaka ya ngwana za kufungwa ma papa nena baboye mutalinga ki darling ezanga sila baza ba mukarame moni tant monaka déjà que la première partie na lo ya boso to moni mwa ba mbebe lingo kota ya on folo ba mukarame pona bakanga boy bala wana na détente moni normalement na koro na darling te pona cha sila sa papa darling aza mwasi to bali ni mobi mwasi apesi so bana
problème ezaka ke comportement na ye envers bandeko nanga peut-être eza mwa changement sili bandeko nanga bazolinga moni si la so babi kofungama na ye ezali aza libéral aza kolibere pamba kasi eza baere na mike oyo yaka me on peut toutefois arranger nga na kotinda te sila lelo abana komanke ibo musoka zobengaka mwasi ne yo légitime ya na ndako mpona kulobaka basalari lesotisi poni yo nagangelaki papa mokolo na bambaki molange ozalaki te me na bambaki molange mpenza donc chance mwana mwasi bato bambi molange lalelaki na se molange leke pasuki na mire na papa oui parce que akosakana na darling te ozomona non epesaka kanda nasepelaki nango te nakondanaki mais je sais que papa eloko moko tika kama ta décision puisque na koko ulinga te uboti bana basi uboti basi mwasi moko na mbali moko Oh, papa. yo pibote ya kaka sito baloba age soki ekoli bacomportement mosu echangeaka me makambo italita bomwana ntango na bino mpe kulune ala ezala oh ngani sini yo nalingi tuli ote iloko nani yelo biso yaka na ndako nayebi na libala nde bateyanga eloko na nga eza ya mobali na nga eloko ya mobali na nga eza ya ngai sikoyo ya oyo ya nga mobali mama telefone na ye soki nayambi problème telefone ya mobali esone nazwi nayambi mpona répondre na gentillesse nyonso oyebi ke mwana mwasi moko abanda kofinga ngai yo mpe mwasi yo nga mwasi asele nga sela kobala nga kobwako libanda azoboti lokola mabata yo okoloba na nga nini nayebi so mwa mwasi anafinga nga epuis aobenga nga na kombo na nga natuni sele sela wangani nani ozwi ozwi ayepani na bozwi ye tovandi bonini yango bozo tolongwa tokei na biso te place moko tostafete bongo te bon marché toki bon marché masoni koeza bon marché toki bon marché ngulu moko baotu bon marché elengi makaya soki sota mwa enjoy epuyela bon marché bongo soso tika pardonna mameke yo ma belle nyonso ekoki ngai omoni basuki nyonso senga kaka nde loyibi te papa boni naza bisa eti semeki na ngati fona meme paso folaki achange baperike edinga oluba te ke soko moto azali semeki ne yo simeki aza na lokula mongamba asengi te papa bango mpe basemeki asengi te semeki papa oyo aza tata mwasi ya bana fonga nazoswe na ye eza bongo ti biso na famille na biso ntango tozokola ntango tobali te bayebisa papa biso ntango tozokola papa biso ntango tozokola twabali te oyoka nde bamama ya biso baoloba babi mwana soko obali eloko aliboso folongi na bopasi na yo nabuyi te respect wana ezali malamu kulengela babukilo mais faut mpe toyibaka eloko moko esika mpe yo ozali esika oti likolo nani oyo okutaki esika wana mpo oyiba lolenge nini ya kotambola dabord il faut koyiba korespecte nani esika yo okuti esika yo oti likolo nani oyo okuti wana mama ngai nayibi bilenge basi mosusu mpe lokula bino lokula bamazi na molita masese elle respecte arespectaka mpe babukilo na ye kaka ndenge olubi mais zali ya comportement na ye na ofisage oyo bino loza kosalaka ezali ya papa omoni ngai makambo mosusu papa moye naloba na ngai eza te mponga na loba na ngai te omoni nga deja nature na nga papa nazalaka na nga timide papa nani aza nani aza simisi ye azaka timide boyeba moto timide moto aloba mingi te papa nga no nafinga mama wana mokolo moko te na respectaka ye mpe nabengaka ye mama kulutu ya bana
yenda benganga kufinganga enyoso abenganga kufinganga enyoso abenganga kufinganga enyoso papa ndeko nanga yo aza butu na moi akokota na ba cabine so amonisi leur répondre sous numéro na été akota na ba cabine papa na balabala aussi la vandara soni nini wana te moi si ya libala ozouta na ndako no oyeti pa moi si mi balo banda kofinga papa ta finga sila na koboma yo yalo baka koboma papa yalo baki na ngai po ya komakini fo mutu na ngela na mabi mukolo mutu asile olala na mabi ye okamana na darling toza babantu olanda ka bénédiction mabala awati balibala bosembo ba moi si soki nini wana oza entre simba téléphone mobile muta koyamba malgré ba semeki ko mabona niti nga na pesa ko ba conseil ya mabe mais nga na pesa ko ba conseil ya bien pour nga na balité tant ce sont ba genre ba camarade mususu mais na encourage ko na ba mabe mususu oyo o ki ko sala poniti acte opposé ya koyamba téléphone mobile tala ba monsieur baloba les hommes sont des menteurs mobali atokangiye aoyiba ozwi liboko wana okati yango ozonya na ndako na liboko wana masasa ye pena yo momiso omona ke liboko na ye eza ya kokata ndambu na ye yango yo za nango masasa kowangana esoko kebite ko ake vraiment luki pena ke na ba plastique luki ba salele ata liboko akopala ye biso o wana ozwi wana ya nzoto yango ya ngate ya ngeza oyo bandaka lozala nango mona ateke na zarabuye et puis au convaincre que tito lingana yo chande kate ke na zara na liboko oyo a chamu noko makasi sur ce ma chère chaka ina maboko ya nzambe pour au vivre bien pour au pesa motema na opacité mama kuyamba téléphone na été et le bien qui n'a ndinga mabete omoni té omona ndinga mabete na intention mabete mama intention nyonso ezala na ngo mabete mais omoni tangu yo yambi okoko kuta na mutu musuta mususu a se tromper na numéro abenga mobali ne moko boye et tomber kana yo ovandi et le bien nango nansi se ya lobi téléphone à page Joseph ezaka jouer pour na ye pour amiper sa capacité même ce qui mout maman you can see pourquoi ya seli masa sinenga zana azali pasteur te diacreté ninité et puis amela masanga kutu baba amela masanga te ba ko sabasi na bango ba vivre na infidélité et bon masas discipline toi ko sika téléphone na te tiaka na maboko nzambe sambela kapona omoni stratégie na peso chacun na prière au moni ba dessous na yi ba single ba sous-kilote ozwa mo pendo vandi tango sambela obandi ko loba maloba likolo nango moi si mususu te moi si mususu ki mobali nga ke devant moi si mususu amona e mobalité boye olobi mama nzamba yo kaka ayoka mo sa liboso na sambela ka parce que so na sambela te mais nzamba pesanga kimia boye ta pesanga bana kitoko te mobali na ngam tazo sacrifier nga na danger mobali na ngam tazo teka nga zo détailler ngai na kombo na nga na mobimba na nga na nyoso pa bambanda mais basa banda ba ba sanda kuti ndeti ngani na ngam mo sel balati si mobali moko za maria ezwanga kare me funga na ba mwasinaye funa ba mwasinaye mais ça bien te ko fona mi bala ba ange nga na ko sala ngo te jamais même bible condamne ngo c'est pas bien donc nga na olela yeba que un jour yo po lela yo la préfère la vendre na boye na préfère la vendre un jour ali boma muto afungoma ate est-ce que ndako banganga Paul ko bakisi moi si boba mona na prière na mbeli azo nga changa na mbeli nga changa si la commence ba cauchemar soit la likabo Jésus Jésus mande ko na mwaza to tuza nga finga kete mtabinga papa na ibi atani miona iti yin te bini miona nga ibi na nga miona iti nga so abengi nga papa pour mon éducation nga za nango so abengi nga na luba kaka maman non répondre au te pour bozaka maman liboso na répondre à moi si les mal les akana ba pasteur au mesure révélation au bombi kumba mutongo biso et à mon avis c'est facile sila qui docile les canapés boité
Mais oui. Moi ça ça raté. Ah, français va bien tout texte nuit. Attends que ton respect les qui si la respect les qui boité. Papa, moni, ozo que l'hôpital ka pour la diabète en. On a de la médecin. Alanga nzembo moko aluba. Kukanisha te soko mutu afandi kinya za kuluba te ki makambo nyonso za kuluba. Aza kundema yango. Oyo nga nalingi te. Buzoba wana bêtise wana nayoka te. Darling azali mwasi azali mbandeni yote. Kukanisha te liboso oya liboso lukula na boya kikuyi kuyibisa yo moko na ibi na luba nango pa mubali neyo. Et cette fois-ci soko moni nga na bimisi boyi. Mama. Fuyamba kayo kuzala kaneyo ndenge tuzala kamalamu. Kukanisha te ezali faiblesse na ngai. Adazi moko bino bana tangu mususu yibi yango te. Nga na yibi yango baluba ndeke. Vomi. Nali atama tembeli na ngai na mupete kena kende kubuka mkuo yisoso na difficulté. Alors, mama suko dingana yo to yukana na yamba kayo ndenge ke ngana yamba kayo. Tika iloko wana ngana za kuyuka. Tika iloko wana ngana za kuyuka. Papa wana fulu bana inga sala na ngoti inga tsanga tinya. Ana zuba te kimya na ngai elingi kuluba teke. Nazali convaincu. Non. Nani fâché. Santé madame. Papa glycophage en haut. Tanti si la mtoto zomi la wana baba ezaki combien de milligrammes pour dans la vaccin. Fona tala nani wani ko. Naka dala ton attention zo continue na mo. Yango kakazo. Dalanji wala. Dalat nazama ko nyonso papa. Ah, uba dalanji po dalanji wala ndi. Adalat glycophage l'aspirine junior pour so ibutu et salimo makasi wana. Bon, papa nazo soma bakisi obimana ba onto soma bakisi nyo surtout ya yo comme ça dans $200 aux ana pour le papa qui so mi la folia net tina ma bloc wa régime ezanga mo ngola de la régime no makasi papa yo kambo ndenge zo ntla kiti nakuzwa santé papa soki vraiment na baconseil pas de dire makambo masasi ezosala ngai nayebi te so mobali nini akosala mwasi na ye oyo alinga mpe abala apesela mbongo epi abotela ye bana papa mbanda mwasi libanda abengaka ngai na telefone mpo afinga ngai epi na nimero oyo ya ngai azwaki yango koma mbanda azodetaye nga ndenge nazali ndenge nalati ndenge nazotambola mbanda azofinga nga bana na ninzaka ntina suki mesebio nazazoka mpo nalinga bino nga nazalo clair asasi ya moto na ngai eloko na koloba eya engage kanga eza secret na biso mbanda peut-être eya ayebisa yo te moni masasi bava bokutana aka na mwasi moko boye libala asi kufa nango boye kokutana bobalani na bino mpe mwasi wana moto akoma kosala bachantage wana nyonso aluka limero na yo donc mwasi masasi a garçon moko obi naza na nga na bamime donc naza na bamimi mibale oyo motema ebetaka eza kaka mobali no masasi donc mwana mwasi masasi aza na mobula makambo mobula basi aza nango te mais c'est bio mwasi oyo azobenga nga eza oyo akala te eza mwasi oyo azobima na masasi na moma oyo wana oyo ozoloba eza makambo wana eza rien à voir parce que mwasi oyo akala avant nga nakutana na masasi na ndenge ti lelo tokolisi bana boye mwasi wana atula akoma etula nzombo alandaka aza asindile masasi nzela kolandaka ye mais non oyo azosala makambo oyo eza mwasi oyo masasi aza na ye na moma wana juste comme ça na vérifie yo oza semete opesinga information naza informe te comme opesinga information nakonga yango ko accepte te mosi na biso te asikoyo banda ntongo naliaki te naye kolia moloko na ngai awa nakolinga jamais mabe yawa nakolela wapi
nasundoli bana oyo eza na mwasi moko ta osupporte bakaprisa bana lokola makanisi wana mama ya solo naza mpe mwana lokola makanisi wana mama olonga libala oyo mama ndaka ndeno kokende ozwi facilité ya kolia boye na ntongo bozotya mwa libabe mavonga na mboko oyo soki oyeka pa moto no nazobima oyeka pa moto nazosala boye soyebi mokende kozotambola akolisa bankor mpongo na libanda kuna omona mpena moto adambi mwa mosulu nde misato oyo oyebo nonga nazobima mama tika makambo wana nakosala masasi kopesa na conseil malade ezali bamicrobe ezali ebele papa nga na mosa ndako nakoyambaka biyambayamba utina maladi nekuna aye kotikela ngai moni yo master notre maino lelo mais soki nga na problème il faut na salon temps na tcho na temps yo ebi à propos ya nif na nga père aoyebisanga nini ke anif na nga ele kaka na pale mbile ne tosola kiki faut que boîte et moto ke ndebo to ke staff quelque part père oh Chicago est-ce que vous raisonnez c'est que vous êtes d'accord na père na bino nga naza d'accord na père mais ya siko kolo bama obeta masolo bondeni père nde aoproposer ngai ke fêteur na ngai to fêter kaka na kati ya palais bamasaba ye na kati ya palais maintenant yo faut telemela on va bafete ya bana miketi siko ebisanga biso pena mikolo boye toyena babasi na biso tovai kana lupango tosisi na lupango ata yo moko et pourtant na ese bafille wana bapeti twana tozanga mona fiesta ta déjà bapeti bayoka fiesta bapeti bapula bayoka déjà fiesta c'est bon nga na moi tosala père tosaka eloko moko boye toye na palais donc toye na palais tovande père amonake tofete kaka wana yoka mama oyebisa père ayebi ke tofete jamais tozola mikolo tandis ke bakama bozala tu bozala yango wana makambo na olobela ti ezalaka boye tobanda pale after fiesta ekoma after ya père apesi position te tomokende na babasi na biso lokola bamwa miki te ya omoso père alombi ngala na maboko moi nde sa boye na olobaka vie naza d'accord fete le cas ntango olala ekoma na maboko na ngai nayebi ke vie er mopa bimaka na ye ntango tokotikala beti so tundo lo bien to beti la fiesta ba ni to ke to beti pa kuna bakama mais bakama ba e to vendre so na kacha pale vendre biso parce que so tout moi des aboy yo za montu na je dois assurer que père soit libéré donc ce qu'il faut confirmer biso so à la fin de la fête papa au libéré puis on va faire un tour avec les filles tu vois na habité so comprendre na biso to ba jeune ami il faut beta na kilo fête ne ko le kana le pont te le ba mi ke mobo oui eza bongo ça passeport non motel c'est passeport puisque on a tout ça voyage moya un truc qui New Delhi faut na kikuta moi ba famille baza kuna kuma sasa bina ngambala ninga minga bina pema famille na ngeza kuna mère Z sasa kuna na aunt wana yana na famille za kuna mère Z ana aunt mama na Zora mama na Antonina Licia dona ozala kuna wakina mimi kama na ebisenga sile ebisenga bimi munde za wana na binati na mimi tunaza sime kuna makasi au comprendre mais nana besoin na sala surprise mais tina peut-être le bater na tina surprise mais to lobby déjà tina on est za bobi bona mino ba sime ki boza ba ki quoi yo kanga na obiso ba message na obiso ba conseil à bien tina na ndenga mabete suteli kamera est-ce que tu as sila otali darling ngakobota sila pona ndenga solo ngana yebi darling na yebi avenir darling ngakobela mimi omoni biso nde tona bona famille toninga biso tati darling te moi tati no nini yango pesa penza oko ya masasi omoni basi oko ba darling mama barabasa tema malamu te sotali elongi ya darling ezo reflecter ki tema mabe bon omoni darling ana besoin biso lote tala kamana nga oyebi kamana nga bakutana yana bino wapi na balabala akuta masasi ezolela na balabala na coin le kwa mona mukie bongo zwa chemise alati zwa pantalon pepe kaleti na zwa masasi oyana bino bino omona changement ni kota do masasi na zwa ina façon na do na bandako banda na likolo tina se masasi olata ba chemise ya minene kala kasi kutaleka pepe kala tufaki atike na masasi yoko. Alors docteur c'est trésor boulolo non docteur pour le bâti la force la puissance c'est pas ouais il faut café bio herbs na baina pour na VH oh c'est bon d'accord non mais tala kaka menace qui mukolo za kumenacer
Qui me connaît comme menacé. Non, docteur. Tout le monde tourne à bout. Tout ça, c'est court. Tout ça, c'est court parce que qui me connaît comme menacé. Hermogo, vite. 1-0. 1-0. Vous avez 2-0. 3-0. Donc, ce qui yo vite pour 3-0. Les PC. Là, il vient pour les banayer. Donc, déjà vite pour 3-0, 2-0. Ce qu'il y a, il faut moins force pour nous. Qui me bangue paye mon non, on est vivant quoi. Donc, il faut café. Ok, café bio. Merci papa, merci docteur. On a sauvé un jeu en matin. On a bien. Madame Bengisagindai, yo est bagité. Madame Alobi. Oui. Yagi pene yagi matinal. Pas chenga moi lipa, chenga moi ji. Abandolo bato pesa na ba conseil. Moi ngakutu na kene loko moko boy. Alinga kanga minute. Alinga kanga minute. Chance. Ngala bete loko monga bino ba kanta joana. Moi si mokazaki na ekala boy. Moi si boka benga ke na téléphone. Sogeza moi si akala. Daniel sobo ko si bana. Moi salala ndako kakeza moi si asikozwa. Ngabino na longo ni masasi na sali na bomonya comme basiomezi so omonya savane de pichu na boye na mboko masasi aina suki atika ngolo kwa sangoku bongo manzaka na kati na yesu rappeler manzaka na kati ya beta ni kembete atika manzaka milai manzaka lokwa linga grifenga ngabi tigre na kata manzaka wana nyoso na kata na kanisa manzaka iba manicure ta iba pedicure ta chema kuna situ ngabi papa uzandi mwana boy makolo masasi kuma pete pete yo mwasi wana neta na toka manzaka te ngola masasi mafuta ndo pa papa boni yo pa kwa mafuta mbila bo mafuta mbile buntu pa kwa na bo mwana papa na ajouta na china ra ya mafuta tala pose ko masasi kwa ekai Moni maunyo solo watati. Non ki mutime baluki No okosite ya masasi. Do ya masasi ko adana bilamba mo so tunyo te dalina ngala taboye dalina linga tabolinga na iye. Bala ta boxer te. Ya masoko mbondeni. Kupeni nyo cheninga kaputula ni masasi. Masasi gabi papa kaputula ni no cheninga na kati. Kaputula nini papa? Oza entraîner équipe nini otenga kaputula na kati boye. Yes tatisina. Omoni se na boxer la tipe botali. Omoni bolinga na iye. Ikumi yosfa yenda kuboye. Ya fashion. Otune. Ya masasi nini na moboye. Ote nani ayibise biso muntu alingi yo mkafasoni okobi fashion nini na olata nelo nyanga za pa yana bino ta yana na kufa. Bongo boaka valise ne ko boaka lo bongo bomusango zata. Papa la carte na ba body. Ya mwana tina. Tina on ko soutenir ye. Vraiment. Ezo mona nati. Masasi olata bien deni darling eza mama angi mobali eza na forme ya kibotata lokwa ye po couple kokana tala camarade nanga omoni ndo zabwe olata bataille nyonso ya sila mais darling olata te darling on peut comme dans kengi ça sera passé na yebi so comme loka kabiti ngana yebi so pa na yebi ya kwa ya la kengi a dit masasi apesi comme masasi mona longola masasi bana comme scellé célestin Oui, ma belle. Ah, il est quoi là? Ah, ma belle, on prête terrain pour le quoi là? Parce que tu es dans 2 jours, hein? 2 jours, tu as la pour mon imam, passeport na yo, hein? Bon, moi, j'ai un autre dépense face. Non, c'est que ça, oui, aux nature, c'est mignon. Tu dois changer, la mieux dans le rôle brésilien. Tu as un soir chicola, tu as cassé miga, c'est la chicola. Tu dans 2 jours non réguliers, je veux dire, une femme de parole. Non, mais ça qui n'a eu un passeport candé, c'est moi ça pour ça. Non, mais modalité. Monde abaki sikango ingeza kasila elokeze donc ngalo basida kera sika no ba mo fomoni tant tout ça la makambo tout ngati to blessa bango na bapali isa kitokoti zomona donc faut ça le faut ndenge nini sila faut que zo numéro ya madame non mon frère tozana sila dalinga bengi ka ngana yambi l'air na sololi le temps n'a tiki téléphone n'a mis sous la joue. S'il a eu le téléphone, donc il a eu le numéro. C'est comme ça qu'il avait capturé. On a si là,
na darling na gobenga mo non normal darling ndoko menacer sila parce que sila soit zo menacer onga basala ngo yebi faute onga basala yebi oui ça va te femme bengi temps diabula yambi mais asali nini ayambi alobite asuka ayambi atiki téléphone bio babengi yo ngana ye téléphone ezaka ya kofongwama ngana ye abi babengaki yo mais oyamba te nakangi téléphone ngasko pesa téléphone pesa donc pendant ce temps nasalaki 3 jours donc capter le son nasalaki 3 jours 3 jours j'ai fait 3 jours absent donc tout ça l'effort darling aleli na motema nga mpo na kotala nga bia nakosola na motu na ngai oyo nayebi nyonso ezoswa ye sala mikolo oyo kotaka 18h15 okoti 18h15 ti lobi na ntongo esale mwa bien sila ape mabokele epenga motu mpola nini azela tour na ye toza bien mama na ngolo ya nzambe nzambe azosunga masuwapi sokapongi mama tuninga nini yango azofinanga misu ke toza bien ndenge mabi loba verité mama babi mwana mwasi bazalaka mama papa mama so alobi ke baza bien akosi baza bien te fallait que ça soit vérité azolobaki toza bien Ange s'il te plaît non faut que ça maman vérité est-ce que ça est important mabe na yo c'est important parce que lelo soko yebi yango te masasa mwana mutu mosusu epoza mwana mutu mosusu masa mobali nanga omoni makambo nalobi likamba yango ya masasa yango mpe mama yo okomi na kobembelanga ngai yokamina nayebisa na ngai yo mama omoni ndenge omoni ebote si bokoli bwa mikolo nakoyoka koya kobakisa yo bafardo okoki kozasala attention donc eza bien oyo kokabola na nani naboyi te kokabola na baninga na yo naboyi te mama oyo aboti kasi ngai moto nakopesa yo mwa alokanyi te boye ngai soko nazalaki mama mabe anzemona na ngai ye azalaka alobi na ngai likamba ngai na mataka te tala ntango ye masasi wana ya mboto abala ye moto moko alingaka ye maîtresse moko abeya azala kuna na États-Unis ngai nalobaka na ye te namoni masasi moto oyo aza pe responsable bango nyonso baza mibala milai ya mbinga kasi namoni masasi aza mwa mokolo jwa ye oyo baza lokola mwa bilenge tika bango ngai mama moto apesaka ye tori te ndenge omoni darling boye likolo akozwa kobombaka mobali trop seka mobali na ye alalaka na ndako te kodekouche pambapamba nde omoni ye boye kolia aliaka su malonga te Ange ekoki omoni nyonso olobi sanduku oyo bombadi oti toya aokana motema nobi nde naza boye nakosopa nabai na osopa te nabimisa pa Marie Jeanne ekoki uningari ye mama pardon olesa Marie Jeanne vérité po yene mama mono oyo apana ville apana alinga mobali lokoleka na nzoto na ye moko te darling kopisa ngai mbongo eza na likambo te kasi yo nde motema na yo ozala kutingai lokola tata na yo mavoyokele moto akangaka mpamba tozokee na biso mpona naloba mpona baintere na yo ozalaki na posa te tovanda bongo opesi ngai $100 nakolia likambo te nakotia polisa biso ngai biso fo tokunda bino binokomi soko ojolia te moto ya monene soko ojolia te okomona te okwei mbala moko azimoni boye ezala mpe boye yoka mpe biso mapekisa mama opesa pambo bakati mbango au nom de Jésus bademo bakomi kolenga na kombo na Yesu esika Allô
Mais mibimisa te, ozobomba na po anini. Oui. Ozo détailler ngana camarade na ndete olati ndete place tozali. Mais mibimisa oza wapi? Soze lo même moi si mibimisa. Oko bibomba po anini. Esanga ye. Allô? Zoba mwasi kizengi bitanga soi mwasa pampamba. Yo mwasa malonga mibimisa. Omoni ngambe mwasi. Nasa mukuse na mibombi te. Mibimisa kasi te. Mama c'est que ozomona biso. Yo mo muto za wapi? Mibimisa yo za wapi? Yo zomona biso kasi. Yo mibimisa. Mibimisa na sepeso sim so mi chopo na maboko. Deto bando tala soki ba benga mama nai. So ba boxer so ba nani. Bando sim sa tu mi chopo. So ba nyama. Lobe la keko loba tata na kimia s'il te plaît. Na kabela yo bali. Na kabela yo comme cadeau so yo felinga abalanga. Elobelo ba sakana na yo kaka. Ah onoranga na botela ebana. Darling. OK. Il faut comme bimisa kasiti. Lokola bino boza mibale. Biso pe to amibale comme ça to simbani moko na moko to tuyeba na basolo nzoto kasi. Likapa bien bano bale koloba. Sika ba distraction esanga ti. Ko kati le téléphone ke bakenda atina suki zamba mobile na biso. Yango zo tela ba imité ya robenga bengaka. Mama yo zo kamusanga pete na loba no darling. Na lobi muto abibi amona biso a détailler ndeko na mais to so mona te to kundana elilingi. Na kota lo pangu na kona tuna bela suki awo. Ok, alors on y était. Comment dire ça là? Nathalie vous le voyez, c'était quoi? T'as pas de Nicolas, c'était son mot la vie sur mes watts. Dans la vie comme il y a risque ma casse. Oh, fana. Ah, je te kei. Ah, moi y en a yé. Eh, yo zo banga. Donc non bangé te mané la posa na mona. Ça vient na banga ngo. Ozo kima pour moi ça. Ah, je te kei na no de. Na ke bangu ke na okima e. Mamba na ba na ba de distel. Si a yo de so bali o ba de distel. Ngala ke ba de distel. Distel lo ngoni. Che, okima no pe. Mon frère, papa les cabana. Souka. Ça va? Ça va bien. Il a comment nous fumbo à ma bako et bien à ma kaya. Ouais. Il me tient ma cam dans ma tête. Tu déjà. Mais là déjà, c'est nous penani nous sous la plaque ma casse quoi ya zate. Non côté on a futa moi pour moi ça na rendre ta vérité. Fana ko loko te na ko kamuti. Na lambi fumbo na posile sengo ya. Dans la lambi penza. Par exemple, msuba lamba bien te. Menga penza na lambi. Dans la lambi ndengo lingaka po na ebiyo. Na ebi pe baguna to ebani lelo te quand même oza. C'est mec na biso za mobali na biso. Na ebi mibali na sonde balinga ko lia. Dans la salle yango pena na bi ata la fâché so lia ngwe. Na lamba ki on spécialement pour na yo. Oyebi so na ebi ke ozo yandi na lenge la ko non. Na ebi ke ba cadeau ezebele na sima na ngopo. Eh, na nous à l'aise. Et nous à l'aise. C'est ma prière. Papa Leki. So y est pas comment on ça en bien. On a monté à scanten un camouflage. Tu sois net. Papa Leki mais là. Oui, papa Leki abana. Oui, qui papa Leki abana faut mais là. On va me c'est dans casier pour anini pour na cacher bouteille. Papa Leki ezali faut mais là. Ngala basi bakanga mabote, ngala basi balinga famille, mo bato lingo balolingi na belle famille. Ya on a linga ko. Yo yebina pesa na dia position pour nga clair. Nga bongo. Et ate ko so yo kati suki o sanet bandeni yo trouble nga rien ils ont raté. Mabige na kosa e afinga mkomona telefone. Nga bisia na okata suki, po yo suki nga suki. Ba yebisa na kata suki. Nga na kosa nga na angazeli. Ça les palpite. So on changer star. Mais ça na ngwa nini ya, na sana ngona semu na kwanga. On a dit que yo ya moko nga ko mélanger les deux. Et on laisse. Oui, des fois. Comment le loté? C'est comme un c'est mon pénal. Moi malala no pesa vitamine za dunia kwa Fâché kalongo mbala mbinga. C'est la maille en tout cas mimi. Kabea. Oui. Et talaka nzela minu na ye et qui n'a pas dit donc pas comme les autres. Il y a tout le kaba seme qui bon monter. Bino bois mi bana biso photos à la tendre à tous égards. Franchement, yo regarde na yo ko faire tomber. Bana mi bali ya commune tamsu ya banda al mobimba. Donc nambala moko
Pour être clair, dans le bassin, il y a un mois si, na bota na ye, mais na bota le quoi mon lait. Eh, papa, va se passer belé. On va aller montrer ça pour y être. Oui, na comment ça pour y en aller? Donc on a posé dans le bon. Faut na bota le quoi mon lait, na bota va 19 à 18. Donc enfant, donc oui. Ni pas bota belé bon. C'est bon. Bon, nous on est des Bantous, voilà. Il y a un moment Natala qui n'a vu musique ce soit bien aller à Pembeni Anda. Et on moni qui Mimi Azana wana. Mimi Kabi Azana wana to kolinga na biso et ça la bien quoi pour. Na ko penza pressé oui. Mimi Kabi Azana wana moni donc na kokiko kolingana biso na ye donc ngana ye to lingana parce que na komi vraiment pressé ya makambo libala omoni via zoti kanga ekar makasi ya musika te mais kibo kwa kulia kanga ya soso na yebi kanga mais obi na biso na kata biso akanga zati comprendre ngana na ba rêve na ngai koma na ukamimi wapela sikuna mimi sa vérité et comment y deux fois so ina beta tina boye na ndako café omona kana moni na image ya mimi na limbi ma monzoto donc mama soki o accepter nga et ça nga bien makasi tozala na ngai na le capar c'est mec na ngai mais amoni ko osaka kawa et puis na nengo lambelinga lisusu ndio yebaki en tout cas ya omona le bail que Dieu exauce ma prière moni ngai mutu na tapa à côté te voilà et l'autre c'est la nami sous la ata yo moko nzambe nanga ata kutangu na lukaki ndeyo fâché fâché so ekuto liaki nanga na lobeza mopala au premier goûter au meli bando ye fâché donc yo peut-être oyaka mwasi oyo olotaka butu moi mwasi oyo omonaka malongane ngai fâché si la camarade nanga masasi ya na yo sere aza mobali asila sko ngana zongi te lokwa te yo kana na ebiso te ngasko na zongi na bie kotula oyo 30 juin indépendance lipanda na lokoti yo fâché et osaka songi donc yo pene lokona sopelo masanga sosaka na moki espoir est fâché ekosaka na mati kosaka yo wana lokote 500 francs ndenge ovandi avant que décide opeso 2000 francs de transport siko nga na mitiki na mitandi epa na yo kama na mama lupangu nga nazongi na yo fasha ata studio adilola ofutela te vana pa tata na yo kasi toyaka biso mibale tokona na studio anovandaloko esopio non servir ye te oza bamanquement mais oui ntango obimisaka mbeto na yo ebili epa na mpe ezwa moi ozonga mpe amonaka non c'est mec to sangana te na darling te mutaza laisser aller te na fongwa mama na fongwa na ba bêtise te wala za darling boke sakana ndenge wana po darling nga za sans esprit amos mama yeta ko za ta leki na Paul kakanga malamu bale moni ngai na linga no masemeki be diba izanga mbali na ngai nga lenga basemeki te po bobunde na ngati pa masasi te di ngai elo omaka soki nga nini na bundeli yo wa omuni darling onwali bala c'est mec tala yebisa mini Denga tomboki wana ala mete fumbo servi yo soto yobi mimi te mimi amuta ba principe ta o servi yo te mimi fâché yo po mimi buni boto ki ni peut pas on était bengeli yo te mimi yo mani mamwengi yo kaza mamwengi ki mimi ozo peso mimi aza indienne ya luka ke kota ya obimisa te yo mtoke luka basi ba peso mimi o peso ne lo oui, mais là, on doit transport au Kenya. Le bêtis m'a dit. Oui, il a négligé ma paix. Il y a un autre qui a été terminé. Il a été terrorisé. Il a été terrorisé. Le petit poteau. Pour se protéger l'un l'autre.
ndenge Darling aprotégeaka yo asukulelaka yo bilamba azolambela yo azosambela mpo na yo eza déjà protection azosala ye azozwa baresponsabilité na ye mais pas na yo ya sele excuse nga ntango mosusu olobaki nazozwa part ya Darling mpe ezalaka ya des fois soki oexplike nga likambo na part na ye nakondanaka ye mais vie mwasi na eza na danger yo moko mokolo mobali mokolo mwasi pardon ozoprotege mwasi na yo te otiki mwasi na yo donc nayebi te soki eza na kamera moko eza na kati ya ndako oyo nde emonaka nyonso Darling azosala soki Darling akoti na douche na telefone ifo nyata ye message moko boye okoti na douche ti akomi na kobanga kosukola parce que vi na ye azomona kaka ayebi te soki bakozwa bafoto ya nudité na ye wapi soki bakopiblie ndenge nini na babalabala ekomi tozotambola ya sele moto azobenga bino nga kutu te bazobenga Darling bazoloba na ye ndenge alati banda na motu kasi mama yo moto ozobenga moninga na oswa jambala mibimisasi nakotika sele te bino nde bokotika sele bino nde bokotika masasi aza mobali na nga ya sele omwasi na yo ohonora oyebi ndenge ozwa Darling mwana moke tozotanga kutu tuhonore mwasi na otie na ndako bamariage combien boparene yo na Darling siko bafiyele na bino bana na bino bayoka ke lelo papa sele akomi kozwa basi mosusu libanda bazofinga Darling mpo nazoprotegeaka yo à chaque fois mwasi na akokufa na tension akosala crise ya sele bamama na biso akala so toketa ya banzemba bamama mbili ya bele ayemba ngo clair ke mwasi ya liboso il faut azwa respect azaka mokonzi ya famille mwasi azwa oyo ya mibale il faut alengela et puis arespecte mwasi te ange mpo ata na boyi akosala na yango kaka ata na boyi na kokanga masasi na singa te osalaka mariage civil communauté de bien bosignaka polygamie te ke okabola mobali na ona basi nyonso ange so na bina kanga ye comme loka na komisi ya nga moko okanga ye te conscience de fait sala kopekisa ye te masasi nazolela dignité na ngai kibo mwasi ya mama bana masasi nabotela yo na mwasa likangu tozonga ya nyongo te papa nasali yo nini ko chéri soki ya mabe ezali mbeba soki eza place moko boyebisanga Darling osalaki boye mabe te bongisa place boye sala boye na boye nanga te sala babezo oza nango libanda me nayoka te telefone nange vanda kimia masasi opesaki nimero na ngai pa ya mwasango ndenge nini ebandaki ndenge nini akoma kosurveye ngai Mama Angèle na yoki bolobi ekwei na sete mais ekoti na matoi na nga naza motu Darling ndenge aza wana nalingaka ya solo eza ya semblant te ça je le dis oyo bozoloba na nga nakoka pasi moto lokola Charlie Luwawa azoyebisanga yango ke pourquoi ozotombola mwasi na yo tozokitisa mwasi na yo na basi ya libanda mais sikoyo mwasi yango nani ya Angèle na ye numéro bazobenga biso inconnu numéro ezobimisa inconnu ezobima te sikoyo na koyeba ndenge nini nde nazawa Charlie nani ya na ngai Darling na ngai nazo biso ke je t'aime nazosala tout vraiment ke nalongola baparasite eza pembeni parce que nazoyeba te ki nani akofinga nakanga ta moto yango nakanga bomona nde nakosala ye defa bino mpo bondima ke nazoka pasi mama solution wana kopesa eza boye parce que mpo namoni mwasi nanga akomokuma na suka do mutu bakotala mwasi nanga azoleka akomi pensive soki aleki azoraisonne ti neti bilobaloba pamba azobangabanga comme tu venais de le dire ke kosokola bandobanga bakobengana bazodécortique ndenge azaleli je vous propose toke mbujimai na mbujimai tokei kuna bakake bazoteka yango pamba na wenze bakake ezali nango olingi ya 3 jours olingi ya 1 jour to olingi ya coup de foudre ya tumba na moto ndenge nini tosombi totie telefone na yo comme ça batao na telefone alutang mwasi wana kobenga kaka
pona tant ya ozwa alo retour à kake we ko joina to place ça fui dimbala moko c'est quoi yo ndo na téléphone à darling yo moko ke mujima ye moko su téléphone na bomate kasi na yebi basala ka kutuma bete ata soso pamba non nazota na mbeli na kana mais yo mto sala mabe mwana sala yo mabe mama j'étais yo mwana na proposer boye ya c'est que soit téléphone ya darling yo ke na mujima na ke na mujima ba tie kake na kati comme ça soki abengi okaka ntango yo ozwaka alo kake mbala moko ebombarde place soki na même bandama te mama te nde bango mpe sopasi boye nga soki ezokisala motema malamu na yo naboya koboma moto otika mosila obi na nga nakezwa kaka na telefone nanga nalali sango na mbetenge elali 3 jours na cimetière na tombo na bimisi bon ye mwasi nabenga susu totala ndenge nakozwa obi aza sirène parce que au 4e sim soki achange ka numéro mwa mosala non yeba ndenge nini nanga darling ebe eza bafemme de nuit darling moki mpe komana makambo ebele entre l'homme et l'animal. Animal a la sonité. Animal a la sonité. Jamais l'animal ne peut pas raisonner comme un homme. Animal bâti en 2002. Tant aux on a 2020. On coûte 4 ans. Il ne faut pas changer. Mais l'homme peut changer après 10 ans, après 5 ans. Ngai papa. Nabala mwasi. Nalinga mwasi. Fâché à la même famille. Alinga pende comme mwasi wana. Donc des bêtises. Nana bala na famille, you peux bala na famille wana. Et fâché tu as quoi? Dis-moi, qu'est-ce que tu as? Ok, nous disons la famille basila. Qu'est-ce que tu as? Mimi. Eh papa, ya fâché comment so ko gangela nga na ndako, obenga ka Mimi. Yo Mimi yo. Ya fâché. Et bon mes amabe, comment ni sala ki na doze ko beta ote? Ve, est-ce que Mimi na ce mec ici là? Baba ndeko. Ba ndégoté baka ba camarade ba ça zo fongo na mbanga so nazo moni aza kanga mbanga ni depuis quand parce que yo na yeye lo komi kulia sani moko isika yaya parce Bazali bandeko te ba koma bandeko parce que ce sont des amis de longue taille. Tinga na zo linga sila bazala ba ami bandakala. Donc comme bandeko famille yebana famille yebana. Pourquoi ba bêtise ici quand yaya zali yo poni mo za. Fâché. Jusqu'à mettre ta conscience. Jusqu'à quand? Donc là ça olingi les acheter. Là tu retournes tout ça. Yo moni moi je suis dans nani. Et là quoi? Papa, est-ce que tu la connais? Au moni ndengo yo bima. Ndengi biso tutikala one bo masao. Fâché kukota na ine ndako koma katerere. Ozo yukaka mungongo ni. Soko ye afandaka na chechete ine nini seta te na ngambu nango. Asa mwana kaya mudeli nyoso. Ndengi bazo lekaka, ndengi bazo kitaka, ndengi bazo Fâché. Oyi wanu mona ka ulembi bangute. Olingu obete pe yaya ngili sika yaya koteka. C'est vrai là na bangote si au bala il faut choisir bien. So na mona Mimi. So venga na batibu no bo nga ukasika vina ko konsenga lokwa bo finanga na kwa mir na kingo ezani nango. Mimi aza borno TV. Fâché, Mimi aza borna ngate mais azande kona ye déjà. Ye Mimi ango comme ne yamboka bord. Mimi kabe. Bon bord ya wana so back saka bord. Bord est loko. Ye je suis au sérieux quand je te parle. C'est une chose. C'est un truc, moi, ils ont pu s'en attendre. C'est un truc de ouf. Azana nini. Oh, que nos quotas moutou na katia potopoto mo kufi pour rien. Ici, quand il y a zali yo, il y a des policiers wane. C'est un truc de ouf. Allez, saute au bimi dans style là. Na yope. To be no. Et un police do kenzela moko. E mo ke temo susu. Tozana ba projet moko te to kenzela moko. Nazo tuna boyi. Place ozo chamutu. Pourquoi ni bayi sote ke famille wana ko chamutu te ko kufa. Pourquoi tu ne veux pas attends le bon. Pourquoi tu fais pas ça? Fâché ni zo sala kayo. Ni zo sala kayo fâché. Bon, problème. Là comme là. Problème.
Papa. Lalaka malamu. Mibatilaka. Efashe ndenguza wana. Ezala mbali lisuka. Nameka kuyuka te yo makolunio o na kunya isika masira fongwa maka lukula fongwa beneka yo banda leo kumeka kutia makolunio kuna te oza garanga shoko kupa kudebri okupa kuluka kaba mbongo ndengi batu mususu bazoluka kaba mbongo inazo bakaro papa lobi na lobi que ça soit la dernière fois on a dit qu'on a esili okomi ko déborder ajumsu na kuta po na chambre kuna la olali na yope olali pe senda la olali na yoza mzona mu pepe on vous a mis ya je te dis non allez je te dis à papa na loza témoin nena ebouye nena ke yope nena tikwa esili plus jamais ko tama kolono par-ci là. Non, ici, les diables, le papa là, c'est ça. Eh, bilingali. Et kanga noa facé. Ni zo saraka yo. Ozo meleka nino comme meleka mariaba. Isika yaya zari, isika yaya tirikolo yo putia de kolo isika wa. C'est un truc de ouf. Ils ont des bêtises, hein? Uyuki? Ils sont en train de retirer le moment où ils n'achètent pas. Mais ça, quand tu as le de pisse, mon côté, vraiment, que bon, ici pour Yuka, oh, c'était un saut de pisse. Ah, après, bon, papa, relou que la moine est malade.